sa créativité. Ngana di yoga bauti kolanda. Serpandeni nyoka azaka na ba fier na ye na makamu na ye ya ndenge wana. Kasi bandeko ba jeno ba kopia yango ba koma ko exposer yango na public. Ndenge bozomona wa bienvenue ngizulu oya azaka na bino na Mirador TV. Alobi mututaki ma parce que TV zelengilelo. Wana tozomona Saint Paul kombo na ye alati masque neti kaka mutanga bunda catch mais ça nango catch te bande kwa bakachere biso beto lobi na bino ça va parce que lobi boye ba spectacle mais oyo tour oyo ekanie bino ndeko Saint Paul tokei boza komona ndeko Saint Paul yeyo mwana mobali oyo aza na batalant moko soki otali okokanisa kaka mutu moko alinga bunda catch nzoka rien yesu oyo forme nini yango tolobela bino forme nini akomi forme nini akomi tala mama na ngai ye o makambo boye télévision tele number 1 olukela batu makambo papa na ngai Michel Adiluya ngai ye wana la sanadi yoga azana forme ya araignée la sanadi yoga forme ya araignée tala muta akomi ta araignée ngai makolo mati oyo araignée et puis balançoire et puis finition azana ba nzoto ezosala ba partie nyonso yesu na ngai yozolanda télévision makambo ete otala ndenge bato batondi mutu akokoma balançoire wana akomi azwi forme ya finition ela lokolo ete wapi lokolo ya garçon ete wapi lokolo na ye ete wapi tala forme mutu azosala tala makambo mutu azosala nzambe na ngai oyo nyonso baspectacle boye na mboka na biso ministère ya culture art botala makambo oyo bongo boye baartiste ya RDC na effort oyo ndeko Saint Paul azosala soki oza makasi te okosala yango te tala télévision elengi papa batélévisateur congolais le PDG Michel Adiluya akomi boule aza so mutu te mutu azaki mulai bomonaki tala forme akomi nango tala forme akomi nango mutu azaki mulai ntango atelemaki ye wana azokende wapi sikoyo lokolo emataki oyo sport moko nayebisa bino bapaye ebele bokopie biso te oyo ezaka na tele number 1 okodécouvrir makambo boye nzambe na ngai makambo oyo biso baye tozwa ndingisa ya kolobela population na lisungi ya papa ya batéléspectateur congolais le PDG Michel Adiluya papa makambo oyo nanu tomona yango te tala spectacle tala ndenge garçon ya akomi boye ndenge nini makambo oyo eza compliqué soko oza mayele te okosala yango te kozala mutu moko oza bourré na talent po okoma na baevre ya boye botala azobina to ndenge nini oyo ekomi mabina spectacle oyo population etondi mpo na kaka kolakisa biso baspectacle oyo ya minene boye nulle part ailleurs ke awa na tele number 1 ndeko Saint Paul oyo kombo na ye Saint Paul azolakisa baspectacle moko nanu tomoni atambola nono ete araignée tomoni akotambola ete araignée araignée tomonaki derange biso na bandako nzoka bango bakopiaka ye omoni akomi araignée eza serie makambo oyo bana uti bazokima bali mutu akokoma araignée ndenge nini akomi araignée nzambe bana batimi en tout cas eza makambo merci Saint Paul ampe boleta maboko mpona Saint Paul félicitations en attendant tozana public oyo bayaki koassiste spectacle munene oyo na tele number 1 chaîne makasi ya mboka oyo Saint Paul tomoni yo osali forme moko okomaki nyoka okomaki naloba araignée okomaki balançoire et puis okomaki finition mpona nini yango baforma yo obotama na yango nauta forma nga aza te na mosala oyo donc mosala oyo ndenge nabotamine nango depuis to nazali na libuma mama yawa masa depuis to nazali na libuma mama nayebaka déjà ke tana obima nakoma osala mosala oyo mais ndenge ozokoma araignée ya monene mpe araignée ya minene boye ezalaka mingi na bafilme bana ntango bamoni oyo na forme araignée bazokima meka lisusu mpo bandima mpenza ke eza yo tokei bosakanaka araignée nzoka ya minene oyo tomona na bafilme bazalaka na bango pere moko neti bato tala yeyo Saint Paul asali forme araignée bana bazokama balobi tomona kaka bafilme mosusu baraignée na kati nzoka mutu mpa kotambola neti araignée lakisa biso susu finition eza ndenge nini finition lakisa bango finition
Finition yango wana. Asilisi masolo nyonso. Tala makolo ndenge ezali. Tala maboko ndenge ezali. Tala mutu ndenge ezali. Eloko tokamwe alati masque po bayeba ete to ndenge nini. Toyebi te mais aza congolais, c'est monsieur oyo aza congolais, aza mwana ya mboka oyo azosala biloko bozomona. Lakisa biso balançoire. Saint-Paul. Toke na balançoire. Toke na balançoire. Balançoire. Ye wana bomoni makambo boye nano esalama te kaka na tele number 1. Spectacle munene oyo ba téléspectateur baza kozela nde yango oyo nulle part ailleurs que sur télé number 1. Papa Michel Adiluya opesinga ningisa ya kokita na terrain bolakisa ba événement oyo na télévision. En tout cas papa panda na yo oza mutu ya ba idée po ba idée boye kaka awa nde ko kosala mela. En tout cas on azomona oyo na yebite na loba nini makambo eza sérieux oyo forme nini tozoyoka oyo forme likakala balobi likakala pe eza susu insecte moko boye arongeaka nzete yo comme na forme likakala ndeni so mona likakala na mona likakala comme na forme likakala ndenge nini parce que oyo ezali totala déformation tout bitimo tozomona ndenge nini bazolobela baforme tu tozokoma oyo tozosala tokosala même forme ya kongo tokei forme likakala tokei na forme likakala tokei mais lokolo boko ndio tano lokolo wana ndio tango zo capacité parce que ça se passe que ça c'est fort la coach na ngame bouye eza ngwale tokei na forme likakala tokei likakala koma kana tokei asala kandeni forme likakala insecte oyo arroja kanzete soki arroje nzete arroja kanzete na ndenge masekite bomoni Saint-Paul akomaka likakala forme ne yango angumba makaboye likakala tambolaka nde boye bozomona public oyo nyonso babimi kaka mpona koya kotala baspectacle minene oyo ndeko na biso Saint-Paul mpe na ekipe na ye baza kosala en tout cas makambo oyo kaka bajeune na boye nde bako ndeko mosusu aye wana aza okanisa kuti amateli muninga anyati muninga akoma sunani yesu saniati akoma sunani yango nzambe na ngai makambo na télévision eza somo oyo susu nini muninga mosusu afandeli ye wapi na niveau ya bassin bafandela oyo na bassin kaka boye soki oza makasi te okoyoka pasi moko nano omona te botala bino moko forme moto akomi nango botala bino moko forme oyo bozomona ya likakala ndeko wana mati likolo na ye ekokoma susu nini tokei baza kose transforme kaka baza kose transforme nini lisusu Saint-Paul nini lisusu oboyi kolamuka Saint-Paul forme nini na nzambe na nga likakala oyo ezaka nde boye sikoyo tomoni forme mosusu wana likakala kaka te me forme mosusu oyo Saint-Paul ayesi biso forme ya morgue mpe eza susu morgue wapi apa totali donc eza formation oyo ya likakala bajeune oyo jeunesse ebongi évolue boye tozola bamerci na bajeune oyo baza na bainitiative boye parce que moto akoko se retrouve kaka na bamakambo bazosala wana moto akoko se retrouve ako mpe motu munene oleki kaka ndoko yibaka biloko ya bato me na oyo bandeko baza na avenir nde tozolanda mama oyo yo nde mama ya Saint-Paul ntango ozotala mwana no azosala babiloko boye ere moko akomi eti arenie ere moko akomi neti monima ere moko akomi soki ndenge nini abotama bongo eza ya kokamwa te aboti ye na kopila abotamaki bebe moko makasi abotamaki bebe moko molayi makasi legeya donc ntango oboti ye yo moko otali mwana molayi olobi na taya boye mbana bazalaka boye babebe bazalaka boye te ebangisaka yo otami molayi makasi ebangisaki ngai te po eza mwana nzambe moto apesaka ye leka ye kokóma na 2 mois akomi komibenda soki azokomibenda omona mwana azokomibenda akokendela te soit ndenge tomemaka mwana okochange mwana kusho omemi boye na loboko moko okomona azokende ifale osala tu osime maboko oluka ye bapediatre te po tala soki mpenza mwana aza botami na forme abie to ya mabe ozali komitungisa te nakendaki na hôpital balobaki eza ndenge na ye aye mpe kovanda aye kokola abandi na Saint Adrienne awa motiego abukani napekisi ye nalobi kosala yango lisusu te mpo obukani lokola ezalaki eloko na ye moko na mutu na ye akontinue ti ndenge akenda braza ti ndenge aye kozonga me ndenge azotondisa bato oyo bazotala spectacle ya mwana na yo boye ezosala okobanga te ozomona teke
batu ozosenga nini ba soutenir mwana na yo ou bien nini na ba œuvre ba soutenir ye na ba œuvre oyo eza culture mobimba nga nazobanga te po okokotala ta bafoto na ye awa banda bobebe na ye nga moko na vandi na bato bakanisa eza kisi te yo moko lakisa na foto awa ntango azalaki na 2 mois Saint Paul yo mama omemi ye esi ina ne 3 mois ye wana Saint Paul moto bozomona azokoma arenie kuna leki ne ye wana mateli ye merci bon en attendant moi nano quand même azana musala déjà ozobanga te musala déjà ya mwana azobanga te akoseletuve soki basoutenir ye en tout cas nzambe akosunga ye elongo na nzambe akokende liboso nazoka bino awa te pesa nango deja elengi bomoni bato nde batondi sikawa tozolakisa bino directeur de formation oyo bakolakisa biso lisusu awa tvc elengi tala nde bato batondi nga mokutu bienvenu ngizulu oyo naza na terrain makambo yango toki natali nalobi tele number 1 barecherche aboyende esengeli papa na biso le pdg michel adiluya oza moto oyebi créativité ya télévision yango omoni tika biso tozalaka na biso kaka mpona papa oza na makanisi caractère de formation yango ebandi caractère ndenge etambolaka bomonaka bacaractère wana ndenge esalaka eza koya kotombola mabele ezoya kotombola me ya kotombola nini ya kotombola mapapa caractère ezopusana bomoni caractère ndenge esalaka ezwi mapapa caractère ezwi atomboli alati yango na forme wana azali kaka na forme wana atomboli mapapa yango wana ekomosala baforme yango mapapa yango wana caractère yango ndenge tombola azoluka akotombola nini potopoto akotombola nini karo to nini tala caractère yango wana ebandi koluka caractère ezoluka ekotombola nini télévision elengi tolobaki botola télécommande na mwana pesa yango epai papa simba paske bapapa bazalaka mwa mantata mwaye mwana sakanela télécommande libanda eza te tikala kaka na télé number 1 paske badécouverte aboye eza kaka awa tokei tokoba lisusu toujours caractère de formation tozongela ngo bato batalaki yango mpenza batali mpenza malamu te tokei ba étape mosusu ya caractère kaka caractère yango eza na baforme ebele caractère deuxième format deuxième étape ya caractère mpe eza kosalama lisusu bozomona Saint Paul moto oyo jeune moko cultivé jeune moko makanisi bajeune aboyende esengeli na RDC po te mboka na biso évolue yo jeune osalaka nini na ndako ofandi kaka bozolela pupuna mama na bino eza malamu te jeune luka osala activité moko neti nde bomoni Saint Paul osala boye azangaka nelipa te soko oningi mpe kosoutenir ye yaka kaka na terrain number 1 osoutenir ye en tout cas bomoni caractère ye wana aza kobongama caractère azobongama tala caractère ndenge esalaka ye wana akoya kobenda linzanza wana ye wana akoya kobenda linzanza ye wana azoya kobenda linzanza abendi linzanza ye wana abendi linzanza atomboli yango caractère etomboli linzanza na makolo azotomba na makolo abaloli yango yesu makambo oyo yoka kuna spectacle yoka batele bazobeta maboko soko oza place oyo toujours na terrain number 1 kokimaka no te po chaque samedi tvz elengi spectacle ya kitoko boye okotala ngo nini sikoyo toza kolanda yoga acrobate epai ya Jeremy Scott soki bazobenga yoga acrobate ezaka na forme nini na baforme ebele na kobalola balanso ya maboko eleki na nzoto obima natambwisi maboko na nzoto apres nasali baforme mosu ya ba8 baforme ya oyo kombo na ye Jeremy Scott ye mpe aza na oyo ye nimero boza kodécouvrir alobi akosala makambo moko awa yo kutu oza na libanda benga mama na bino papa na bino aza libanda ya kotala bajeune nde bazokoevolue papa bino na série na bino toyebi te soki bino mpe bozalaka boye mais série oyo eza évolution ya modernisation na bisika nyonso nde bozomona jeune oyo Jérémy alingi abanda makambo na ye Jérémy akoti mutu wapi mutu ya Jérémy ezokota wapi Jérémy akoti mutu na kingo Jérémy afandi ne calme neti eloko eza te nga so na meki kabo nabukani kingo mais Jérémy afandi na l'aise tala makolo place ekei Jérémy afandi à l'aise
Jérémie oh nini yango zoluka oti makambo to nini yango Jérémie wana komosala pompage kaka na forme wana Jérémie akoluka bino makambo mwana ozotala télévision kokopie makambo otelo bao namonaki yango na Mirador bazali kosala bongo yango nga mpe nasala yango okolongwa minu biso kuna tokozala te donc soki makambo omesana yango te komeka na yo kutu te oloba o mama namonaki na TV yango nga mpe na osala yango ntango minu ekolongwa yo biso kutu kuna toza te tofandi na biso tozoya kopesa yo kaka conseil ete baza mibale wana tala makambo bazosala bango mibale nzambe na ngai bato oyo baza baaraignée mpe baza batu tozoyeba mpenza forme na bango te yo moto otala télévision forme nini yo kopesa bango bakomotalana bakomotala na bango mibale oyo nini balingi babunda to nini yango balingi babunda to nini balingi babunda to nini yango balingi babunda to nini yango yesu na ngai araignée mosusu ye wana araignée mosusu likolo ya moninga ye wana balansoir awa nayebisa yo makambo oyo ela kevelengi nulle part ailleurs que si la télé number 1 en tout cas tala forme wana bato nde batondi kuna bazosala kaka bango tala yo moko tala TV elengi bajene oyo makambo bazosala bajene oyo makambo bazosala oyo soki oza makasi te munoko ekolia mabele epi okokamwa yo moko na lokolo na yo kozongisa yango normal ekozala problème mais yo oyo mesana likambo oyo te kosala yango te akiti ake wapi bazotalana oyo eza komba ya baaraignée bazobunda baaraignée bazobunda na télévision ya combat des araignées oh botala bino moko nani akobeta moninga keba apente ye araignée apente moninga na araignée ye pa pente o bapente ya baaraignée landa ye likambu oyo katie bonge ezala boye katie oyo eza evolue ya ngaba evolution eza na bajene na ngaba nano omona te bongo katie na bino bino botala teve katie na bino bosalaka nini katie na bino esalaka nini katie bonge ezala evolue boye bandeko ya ngaba merci na bino parce bino boyebi evolution bomoni baaraignée bazokotambola maboko na bango na mabele makolo mpe na mabele bazotambola baza kokende forme ya baaraignée yango wana forme ya araignée bango mibale Jérémie yeyo bongo Jérémie ye wana azokende Jérémie ye wana Jérémie ngasala nini Jérémie ok makambo yango ezaka nene azoloka forme mosusu touche public oyo bakoya kolanda yo mpe ekozala bien mingi na lisungi ya papa ya batelespectateur congolais le PDG Michel Adiluya l'homme infatigable ndenge asala yango omoni bango mpenza bamesana na bango baforme oyo ngaso oyo nateka lokolo na nga kaka boye ifuna banda koganga do mfo bomasengama ya moto me bango bamesana na bango makambo na bango tala okuna ndenge afandi tala ndenge atie lokolo nga soki na meki kaka nakoloba madame banda komasengama ya moto parce que ndenge nayoki na lokolo oyo namesana makambo oyo te bongo oyo koto oyo ye mpe lisusu akitisi mutu alalisi yango makolo wana atalati sapatu ye etali ye te sapatu ateza kilo ndeni tala ndenge azokende atambola na bassin mutu akotambola na bassin ye azotambola na bassin yo soko omeka kotambola na bassin ndenge okopalolama yo moko kokamwa ndenge okosenga intervention okomona mpenza bakoya mbangu kotala ozokeli wapi opalulami bassin mwa yo kenda tala nsima ekozala lisusu te me bango ata ndenge nini aza na ye konguluma bassin na ye ekoma nango ya sport nde ozomona me bango babotama ndenge wana eza te ko tataleki na bango moto aforma ye jamais o mama kulutu na bango te ye bango babotama na bango na baspectacle na bango bozomona oyo donc wana Saint Paul amesana na ye makambo yango na moninga na etala ndenge asali boye makolo en tout cas vraiment bato oyo ozolanda télévision eza kokama mpona komona badécouverte ya boye il faut ya kaka na télé number 1 soki mpe yo mpe osalaka spectacle ya boye baspectacle ya ndenge na ndenge osalaka
luka biso bienvenue ngizulu awa na télé number 1 tokoya tolakisa pe spectacle oyo osalaka po te public badécouvrir yo oyo tozomona ezala osalaka mosala nini oyo nga nazali prophète soki nalakisaka bato makambo soki ya ndenge nini nasalaka yaka na télé number 1 tokolakisa makambo na yo na télévision kaka ndenge tosalaka mpe ya bandeko mosusu mais oyo bozomona déjà eza spectacle monene télévision ndenge na ndingisa papa ya batéléspectateur congolais le PDG Michel Adilu apesanga ordre okita sur le terrain koyeba nde nini week-end eza koleka sur le terrain toza na bino awa en direct nde boza komona bajeune oyo bazolakisa biso baspectacle ya ndenge na ndenge week-end ya ndeko moko na moko fani na ndako ezala nango kitoko bozomona basertio bandotambola na nzoto ya ndeko oyo neti kaka nano mona te spectacle moko vraiment extraordinaire oyo toza kolakisa bino mutu te abouge parce que tv eza bien boondenga te lokolo na ye kasi kuna serso eza kobaluka na loboko soki omeki kaka yo moto omesana te serso na ntango ekozokisa yo koloba o banamonaki yango na télévision ya Mirador komeka kokopie oyo yo kokoka kosala te oyo yo koki te kosala te parce que garçon bozomona abotama na ye na biloko na ye wana ya abotama nango donc eza te ko akopeki yango mpa motu moko bosongolo mpakala aza te ye moko abotami abali mpe makambo na ye mama na bango alobi azalaki ntango azalaki mwana moke bebe abotama na age moko soko otali azalaki molai mama akamwa alobi mwana bebe ya molai boye nanu namona te me mwana ya molai boye epi nzoto petepete akosalela biso nini na famille tokende oluka bapédiatre mama na bango ya mitunaki baquestion kasi mama ntango afandi akanisi alobi jamais mwana aza bonne santé parce que alelaka na ye te lokoyo alelaka te ça veut dire azoka ne pasi te abotamine kaka bongo yango moni ale moko akomaka akoki kogunzama akokoma serpent aye okoma araignée akokoma soki eloko nini eza nango ya kolemba mais pourtant aza mwana mobali azaka nzoto ekuba mais oyo tozokamwa mwana mobali nzoto elemba azosala baspectacle moko oyo biso na bino tolanda télévision toza komona eza compliqué kasi soki olingi omona biso na baspectacle oyo oye na Mirador télévision epai ya papa ya batéléspectateur congolais le PDG Michel Adiluya tokoya esika yo ozali na baspectacle na yo epi tokolobela yango kaka na télévision omoni bomonanga te makolo na ye bomonanga te makolo ye kotuta maboko na nsima mutu bomoni makambo yango wana za na kati ya serso azaka na kati ya serso tala makolo ndenge ekomi akolakisa bino baspectacle mwa mingi awa na minute oyo parce que ye akreaka abotama na créativité bokomona makambo lelo awa tv eza bien tv eza elengi biso mosala na biso ya kolakisa bino makambo ya kitoko mosala na biso ya kolakisa bino makambo ekoteya bino kasi kolakisa bato makambo ya pambapamba te lakisa jeune oyo nini ekoteya elobi jeune oyo ndeni ya koevolue elobi neti oyo ndeko azosala evolution ya vie na ye deja yango oyo yo moto ozolanda oyo mpe kosoutenir ye oye koluka biso awa na tele number 1 tokolakisa yo bisika jeune oyo azali ndenge nini ye asalaka makambo na ye aza mpe na nimero mosusu ye wana asala écartement apanzi makolo écartement donc ye nzoto elemba donc aza na ye neti kaka soki otali élastique na ye mutu bana bango ndenge mo otala mambo azosala ye wana bomoni spectacle ye wana apanzi makolo nyonso aza neti nyoka donc nyoka azalaka kolemba ye mpe nzoto si elemba nango depuis abotama eza te ko akenda kosala entraînement soki wapi entraînement te ye abotama nde na makambo na ye oyo donc banda libumu mama na bango aza kosala déjà sport so omoni kaka mama yoki libumu pasi nzoka abeti mwa yoga na kati ya libumu kuna mama mpe ye moko alobi me mwana ngo ndenge libumu na ye esalaka pasi boye me mutu akomona na ngongo akobotama te nzoka mwana ngo azalaki nde sportif depuis kala na kati ya libumu azolakisa bascène oyo na libumu mama na bango nayebi te na échographie soki batalaka bamonaka nini mais oyo biso tozomona awa yango mama alobi aremarka na libumu ntango azalaki na libumu mwana na ye oyo Saint Paul azalaka kosala biloko nyonso na kati ya libumu ya mama na bango ti lelo ntango abotami mutu abotamaka kaka ndenge azalaki na makanisi oyo azalaki nango soki ozali na makanisi oyo ya kosala bato mabe ate obotami okozalaka na makanisi wana mais soki ozali na makanisi ya kosala malamu ntango okobotama okosala mpe makambo malamu neti ye abotama na makambo ya bien